Royaume Kunga. Kunga, bato moi déjà baextrait nango vene azobina nango commentaire. Moto moko akomi mpena bi: "Ah, oyebi ke soko obombi kaka elongi ya papa Hervé, on dirait Joana Bandal." Nani lizoja Bandal? Mais sikoyo eloko nga nazoseka, guerre yango ndenge ezosalama, on dirait mutu moko aza na dépôt ya armement abunda na mutu moko aza kaka na conteneur na nini. Na Russie ebunda na Braza. Soki oke na comparaison wana, toréduire artiste ya mboka makasi. Totiaka deux peuple bazobunda, mais oyo aza na koloba nini, oyo aza mpena na dépôt mpena ya armement, no plus de 20 conteneurs ya armement, oyo aza kaka na conteneur moko. Mais oyo aza na conteneur moko aza makasi na makelele. Donc omoni, bobunda, bomona na tete oyo kaka bum, bino tu bolali na se couche, bolali ale kuna, mona bandi ya likoso na alali koto tire bwakele grenade esala. Donc babunda guerre na makelele. Sikoyo ekomombakisa mpe bato baa na baarmement. Maestro Fabregas, risque gros mpona likambo kaka ya badépart des guitaristes bakei le 23, aza na concert. Vraiment. En tout cas ekomi osala pena fou, po aza moninga na so mobali ye. Ça dérange, mais na ndenge ya musique yango, so otali mena bien, biso to tokuta na makambo wana. Nga nabetela yo lisolo te ke batourne ebele nakenda, bamise na bakimi, totikali mpe 4, mais bwana ba 4 date mo etikali. Yokelanga eloko oyo: restaurant business class VIP Bruxelles. Yeye, restaurant business class VIP yeye oyo ezali na bacuisine spécialisé na ndenge ya mokie te, lokola cuisine spécialisée congolaise mpe africaine. Awa soki okoti, biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko. O makayabu, kwanga, mbinzo, ndakala, okoliango joli kitoko. Awa bilubu tu elambamaka awa. Bongo biloko ya kotumba lokola soso, ntaba, mbisi, awa etumbamaka joli kitoko na niveau ya kosakana te. Olie, oza mobimba na restaurant business class VIP na Bruxelles. Bazali mpe na mobange na salle oyo baorganizaka baaktivité ya ndenge na ndenge, lokola basoirée, baanniversaire, mariage, conférence mpe baaktivité mosusu ekoki kosalema awa. Ozotuna ngai soki ezali wapi? Restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo: 39 boulevard Jubilé, Bruxelles 1080, métro Ribaucourt, ligne 2 P6, tram 51, arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles, yango nde nzambe ya babilubu oyo etali bacongolais mpe baafricain. C'est naturel, garde bandi na yo toujours. Placide Ebio, le patron de business class. Mais butu nyonso ezalaka bango mo bagaulois nde baza wana. Ntango baotala barésultat, bacomprendre esika bazali, bacomprendre mpe place Fally azali. Si si. Mais côté bawarrior nde eloko na osepela, baza na position, donc na zone de confort, donc baza bien moko. Sikoyo guerre yango, babiso baori yango obike fille moko na ngambo, bazalaka soki 3 soki 4 bo, bazalaki na voiture, mais babima libanda, batemi, bamoni Fally, bacrie, moko akwei, arégler. Ah bon? Eh, moko mpena akwei, abimisi babiloko na bango ya basi wana. Eza clip ya bien. Ngai eloko nazosatendre, ngai eloko naozela, bagaulois basala biso plaisir, bapesa challenge. O clip eza tellement malamu, bien étalonné, bien réalisé. Souci na ngai, bapesa yango challenge, ebeta ata ba 50 millions de vues. Wana nde yango devoir bagaulois baa nango. Mwana ya ki, mwana ya poto, tala flotte ya kitoko oyo etie bacondition nyonso mpo na kopema na elengi nyonso. Yango oyo flotte hotel Joli Kabelo CPI, cadre kitoko mpo na kopema. Awa soko ye oye kaka na bilamba na yo, okokuta nyonso ezali. Tala bino moko: bambetu ya nyekese-nyekese, cuisine na bachambre nyonso, salon ya joli kitoko. Bongo côté ya batoilette eyengai ye awa, ata mikate ekwei, okolia kitoko. Bazali na courant ya kitoko 24 heures sur 24, mpo bango bazali na départ unique. Batiela bino mpe mobange na groupe électrogène awa ya tumupia. Mai ebimaka ntango nyonso na Flat Hotel Joli Kabelo CPI. Bazali na mobange na parking mpe sécurité ezali assuré. Ndimela ngai ke soki ozali kovanda na kati ya Flat Hotel Joli Kabelo CPI, bar oyo okoki kovanda no awa, omeli eloko nyonso oyo kolinga. Kasi mpo na bato ya lipanda, bosana awa te. Flat Hotel Joli Kabelo CPI ezwami na avenue Bula numéro 115, quartier Adula, référence église Mangembo, na commune ya Bandalungwa. To mpe okoki kobenga bango na numero ya telefone oyo: 082 58 12 024. Oza mobimba, eyokani ye, oui. Tunanga nini? En tout cas, bafanatiques ya artiste ya mboka babengi ngai ya kosakana te. Ngai na kombo te, babengi ngai ya kosakana te. Mbuta Likasu osala analyse comparative entre mambo ba Spotify, babi okangami kaka na Spotify. Pourquoi otangi ba 10 heures te, ba 11 heures te, ba plateforme ba streaming? Ezalaka. Ah, mbuta. Soki otali bien, artiste na mboka aza na dernier de retard na réseaux sociaux. Mbuta na bien. Dernier de retard. Omoni nde baoya lokwa baindien wana, yango nde moto oya sikoyo kodéfendre. Mais mpona kodéfendre yango mpe bien, il faut mpe na makelele, na kosomba, na koyoka, na komaximiser. Oyebi ke ti lelo artiste ya mboka na aleki 400 000 abonné te na YouTube. Mais depuis Dynastie ebimi, nini ezozanga bagaulois ndenge bazoya na tak makasi bongo na makambo ya bavente kote mpe bamatisaka babone artiste na bango, mpo babone eza très important. Si si. Papson Makungi, omoni Ken Piana. Aye, yo ndo ya te. Nathalie Makope. Tumba toyelaki yango, donc makambo ekende bien. Ken Piana. Ken Piana. Ken Piana. Gideline Mokonzi. Ouais. This is London. This is London City. Yalalalalalalalala! Après confinement, réouverture ya Nganda Taba chez Jonga de. Awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba, lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Jonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala. Adresse eza kaka se moko, chez Jonga 2. Weekend boza deja ya kosepela. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4. Ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Mpe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na baartiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te, na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche, sombele suka ya bisanga, nde bokozwa les grands chanteurs Emeli alias de Mingongo. Ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebau différence ye na Oui, frérot. Babi Djonga. Futur. Futur. Hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djongaske. Chez Djonga. Soki olingi osala baréservation, obengi na banimero oyo mpe bakoservir yo joli kitoko. Chez Jonga de, yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel, soin. Voilà, bonjour, bonsoir à tout le monde qui nous suit à ce net moment, ça dépend de l'heure à laquelle que vous allez recevoir cette belle vidéo qui est présentée par les vôtres Valdita. En tout cas, bana poto, bana mokili mobimba, bokela biso vraiment eloko oyo wapi masolo nyonso eza bongo sur la toile. Communication ezali ko se passer à na kati ya communauté na biso. Toye tosola sur yango, mais avant toute chose, laissez-moi saluer la papesse Lisette Lokange Lifoku, la fondatrice ya Cœur d'Or Torah, fondation monene oyo esungaka bongo badémunis. Nabosani mpe te papa na biso, boss Placide Ebio, mokolo restaurant. Restaurant Business Class oyo ezwamaka bongo kuna na kati ya Molenbeek na Bruxelles. Natali mpe na mopanzi ya bandeko na nga ba 001, restaurant Yolo Ezopa ya Maréchal Souveyesa. Napesi bino mbote, baclient nyonso basanganaka wana na kati ya Dallas. Pourquoi pas ndeko na nga Igor Makalamba, le célèbre Njilo qui se respecte depuis les États-Unis d'Amérique. En tout cas, lelo ebandi, tika na esamino toujours analyse. Toza vanda susi wana koremonter nanu fimbu na fimbu oyo wapi bato ebele baza mwa kidi bati sikoyo bazocomprendre te ezongi to te. Mpo nazwi bamessage, Valdi nano ezongi te, beta tour awa ocomprendre. Yo mpe moto ozozwa chance ya kotala biso, continue toujours kopartager, tindela moninga na yo, tindela abonné oyebi ya kala mais aza mwa kidiba acomprendre ke masolo si ezonga. En tout cas, toza wana toujours nde balobaka po tosatisfaire bino. En tout cas, naza bona Mbuta Likasu. Avec lui, nous allons peindre tableau de la situation concernant mai nyonso oyo ekotunama awa mituna. Nayebi ke ye mpe akozala wana pour des réponses très minutieuses. En tout cas, tikaka napesa ye mbote pour commencer notre communication. Bonjour Mbuta Likasu. Ouais, bonjour Valdi, bonjour na bandeko tout, bonjour na MP4 Kanku, Pire Petit. Dominique Kanku. Dominique Mulumba, donc des fois te. Ana komba gaillard ya mabanga me ye moko nzimwaka. Nzimwaka. Nayebi ke batiaka point na vie ya moto te, amona mobali akozwaka. Napesi mpe mbote na Whisky Wishia. Whisky Wishia enfin a corrigé. Ndenge wana otinda na Western 9 chiffres. Sikoyo akomotinda na TikTok, osoza mbongo na TikTok. Non, Whisky kabaka ye, kabaka ye. TikTok kuna monda makambo mosusu, mbuta tika. Donc voilà, merci vraiment na bandeko tout. Nayebi ke bato tout baza déjà au courant ke fimbu na fimbu se ezongi nango. Donc ya awa eza automatique, bien ke bamisusu bazotuna na baquestion, mais majoritaire basi bayebi na bango ke fimbu na fimbu se ezongi. Donc bonne évasion à tous. Nayebi ke bozolanda biso. Napesi mbote tout droit en direct de Bruxelles en séjour, le boss Tanguy Brice Lulendo, le seul Congolais ami de Bill Gates, motema ma Fefe Fanzu na groupe LTB na ye mobimba, groupe LTB ya France, groupe LTB Paris, Metz, Bruxelles, bientôt na ba Madrid, partout partout, na Luxembourg, partout. Donc bomona ke groupe LTB ezokota-kota, ezokota ndenge mai ekotaka. Donc ba bon séjour na na Bruxelles, boss. En tout cas, week-end eleki bien, plaisir na ngai yango wana. Et puis le vieux Placide Ebio, le sosie de Jacob de Varieux, très sérieux, Placide Ebio, restaurant Business Class VIP na Molenbeek na Bruxelles. Donc plaisir à trop. Nayebi ke mama Lisette Luando mpe azolanda biso. Donc soki nake na Londres, namoni Sele Sele Okahamba, Sele Sele Okahamba. Père na ngai. Ah ouais, tosolaki, totongaki yo te. Père na ngai. Nayebisi ngaki Valdi wana lela kolata. Oyebisi baplaisir te, tozobetela kokoso. Donc Sele Sele Okahamba, mandefa pembe, mon vieux, en tout cas napesi yo bambota trop. Et puis Coco Arafat Makizembe, phénomène bizarre. Donc l'homme qui dit oui et oui. Donc ye babengaki automatique, so abi mbota mbala moko mpe mbota. Donc Koko Arafat Makizembe, napesi yo bambota. Kobenga na 15 heures ta oloba lobi ye, benga na 7 heures. Tozwile na mayele. Benga na 7 heures. Tozwila ye mayele ye avant 10 heures. Oyo balakisa nunc et nunc. Donc maintenant Koko Arafat Makizembe, yo oleki bato tout. Vraiment, donc, plaisir à toi. Donc nayebi ke boza déjà bokoti koti déjà. Donc en tout cas, bozolanda biso. Moi ignorant. Un bon séjour na boss Tangi Bruce Lulendo. Ah, nga na naozelaka yo conclure mpo. Le seul Congolais ami de Bill Gates. So comme ok, chaque jour olobaka trop na miso nanga, mais ebomanga kaka mbuta. Non, boss Tangi Brice, en tout cas l'élu de Dieu. Donc Nzambe azala na yo quoi, po motema eleki monene. Moto aclôtura nanga année, quel chiffre wana epemi? Bon, bokamwa te, boseka mpe biso te, wana eza nango parenthèse. Parenthèse. Tobande émission, mwa ambiance quoi. Epesa mwa humeur mpe ya bien. Voilà. Otali kasi tobanda bango masolo na biso escape. Tozomona mobange na message oyo wapi babi: le ministère de la Culture et Art Patrimoine a annoncé l'achat ce jeudi 7 avril de la villa de l'artiste et chanteur congolais Papa Wemba, décédé en 2016. La signature de l'acte de vente et la remise du titre de propriété ont été effectuées au cabinet ministériel avec la veuve, Madame Marie-Rose Luzolo, surnommée Amazon. Message on a moni bete moi kara mokie. Kara wapi? Eyokani, yokani vraiment te. Non, mais nga natali yango, natali yango na télévision, natali yango na baréseaux sociaux, natali yango na journal télévisé, eleki leki. Donc eza mince affaire te. Déjà geste wana eza malamu, nasepeli nango makasi, mais namoni basali yango na mwa retard moke. Omoni nde basali mpo na Papa Wemba, normalement fallait basala yango mpe mpo na résidence ya Franco ya ve na biso Lwambo Makiadi di Franco. Bon, nayebi te soki famille ya Franco nde baboyi na bango makambo wana kocéder tututu. Bon, normalement bagrand wana oyo mpena batika, omoni chaque génération eza na bapionnier nango. Si. Na troisième génération, bien que Zaiko edominaki un peu, mais Papa Wemba nde ayaki mpena kobaliser mpena chemin na ndenge ya ke musique ezala très ouverte, bayeba troisième génération partout na monde grâce ya Papa Wemba na bavie mosusu lokola balita Bembo mpe, hein. Lita Bembo, vie na biso aza na Bruxelles, bango babundaki mpe. Donc nakoloba chaque époque bato batikaki mwa baempreinte wana, fallait bafamille négocier na l'État mpo bazwa baplace na bango etikala. Omoni na Afrique du Sud, ndako ya Nelson Mandela ti lelo ekoma lieu touristique, hein, bafutaka balar, mbongo ezonga na l'État. Donc esala bien, babongisa meme avenue wana. Donc infrastructure ekoma elengi tellement na coin wana ke bokobosana Mandela te. Nayebi ke na esprit bato babosanaka mpena biso te. Po bato ebele balelaka mpe. Mais na baréalisation mpe ya bisika moko etikalaka mpo esala ke ntango ozoleka wana, okokota mpo obeti tour, otali. Namonaka basala yango kaka pa Mzee Laurent Désiré Kabila na palais na ye, na palais ya banda ovanda na Palais de Marbre. Namoni kuna chaque le 16 bato bakendaka mwa visite, le 16 janvier quoi, bato bakendaka mwa visite, bamonaka bilamba na ye oyo alataka le jour oyo basasina ye. Namonaka bavisitaka, balakisaka bato bakiti avandaka, ndenge masasi ekota, tututu. Biloko wana ezalaka vraiment important. Très eza important, po biso awa toza na défaut mo na culture na biso. Mbuta Likasu, eloko fo tolobela yango mpe. To batangisa biso na classe bahistoire ya banapoléon. Mais to moso omona Napoléon Bonaparte. Oyebi ke ti lelo na kati ya histoire na biso ya Congo awa, na classe nde batangisaka na classe na histoire Mobutu ekota te. Ouais, bon, histoire ya Mobutu, so otali mpena bien, totanga yango ndenge azalaka vivant. Oyebi ke civisme tona otanga mpena makambo ya Mobutu, peut-être yo bosani. Te, nabi ndenge civisme après sa mort. Ah, après sa mort. Bon, image ya Mobutu na mboka ekomaki un peu mal véhiculé, na ndenge ke côté ya mabe ya mutu nde baponaki, mais côté mpena ya bolamu na ye etikalaka na quelques mito ya bato. Mais baleki oyo baye na génération après kokufa ya Mobutu ti lelo, en tout cas bapesaki avantage te na makambo na ye ya malamu asalasala. Même bamonument na ye babukaka bukaka. Bon, en fait on dirait moi contre mo esalama wana, eloko na comprena te. La preuve, ti lelo nzoto na ye eza na Maroc, et pourtant ekoki mpe kozala awa, parce que ya président Kasavubu eza na Tshela na base, pardon, na Singini, na mboka na biso Bayombe kuna. Ya Lumumba, bien ke bakunda, me nzoto, bamikuwa na ye oyo etikalaka wana ekenda soki na musée oyo ezalaka soki na Belgique wana. Mais souci ezalaka ke tomonaka quand même bamausolée yango, ke toye oye mpena non, naketala nanga VC School, obeti mpena tour, omoni naketala nanga Kasavubu. Fallait ezala mpe na bakine. Bon, en fait lokwa batiango mpe kuna, esalaka bien kaka, mais bato bakendaka mpena te mpo nzela eza bien te. Nzela eza tellement mabe ke bato baka na souci ya histoire ya Kasavu bakendaka pena. Donc omoni, parlant yango nanga, bato oza mwa désorienté moke na histoire na biso. Tonga namonaka na télévision, mona mondele azobeta lisolo ya Congo banda na roi Baudouin ntina lelo, ke biso moko. Ah bon, oyebi ere mo elengi mpa histoire ezalaka mpe ntango mpo ozovivre bien mpe na mboka yango. Oyebi soki bami elengi 2 heure mo ekoma babeti lisolo, tikila makela pambora. Donc heure moko mpe, bon, en fait tokolingaka mboka na biso malgré na badéfaut nango tout, mais ezalaka mpe naturel, on ne force pas la nature. Donc soki habitude wana ezongi, nayebi ke bano baye lelo lelo ekozongela bango so na motu makasi. Blague à part, parce que lokuta mabe, histoire ya Mobutu ekoma effacé. Totikala nango kaka na ba DVD oyo tomonaka Mobutu roi du Zaïre, ba quelque ba documentaire oyo mindele basalasala, mais biso moko mpenaki kosaele vantard mpena boye, etikala kaka na ba réalisation asalasala. Azalaki puissant na Afrique, azalaki puissant ya kosakana te. Ngai afa na classe, baotangisaka ba Léonard de Vinci, baotangisaka. Tokoma makasi na bakombo ya baétranger, ya biso moko. Oyo moto apakolaki couleur kuna na Vatican boye na boye, nayebi te. Neti bana lelo, so otuni bango Bernardin Mongolo Diaka, bayebi na bango te, bayebi te Bernardin Mongolo Diaka. Donc soki tomoni boye, tomona neti bavie na so ba André Kimbuta yango, parce que bango mpena baincarna mpena vie wana. Mais bon, histoire mboka eza tellement, bato baza na bakanda trop, donc nayebi te, peut-être yango wana kaka esala bongo. Mais côté culture d'abord, eloko wana basali, soki mpena bakokomisa yango mpena na ndenge bato balingelaka, esala biso bien. Avenue de la Forêt, place ndako ya Papa Wemba ezali, nzela mpe eza mabe, eza ya zelu kaka boye, ere mpe ekoma mwa mabulu mabulu. So bakobeta yango mpe mwa goudron, babeti yango mwa macadam, eketi wana, ekomi mpena lieu moko touristique, bato baya kose ressourcer, esala biso mpe bien. Nga nasepe na idango. En tout cas, merci Mbuta Likasu. To continuer. En tout cas, message na watindela yango bato nyonso bakambaka bongo culture ya mboka na biso, plus précisément pa ya grand prêtre Quadra Koraman, ye mpe lelo ambassadeur ya culture ya mboka na biso. En tout cas, esalaka mpasi ya kosakana te. Moto aleli, nazwi mwa chance ya koloba eloko oyo komona nyonso namona ezalaka focalise mingimingi na musique. So bali bavalorize eloko na bale mpe yaka mwa mokie, mais kala tondo biso tozalaki na baclasse, totanga na, toyaki na baclasse ya mike, biloko ya bagénie en herbe. Omoni ekolo na ekolo kuna, tête à tête. Basuka na baaffrontement. Baaffrontement, biloko nyonso ekima. Tozalaka na vacance, eloko ezalaka kaka mwana to batournoi to mosusu ya bale. Non, Valdi. To baconcert, bakermesse. Détrompez-vous, détrompe-toi, mon frère, génie en herbe existaka ti lelo, me batya Tunangani. Ezalaka na RTNC. Mbuta. Oyebi ezalaka na succès mpo ya nini? Série wana, bachaîne eza ebele te. RTNC sikoyo ezala mpe na mwa pouvoir moko boye na mboka oyo. Te, mbuta, à part eza médiatisé, bato mosusu bango tende oleka te ka na baekole bango moko, ka na bacommune bazalaki, biloko yango ezalaki ya moko, ekolo na ekolo bakokutana boye na ezalaka su te. Nyonso okekoma o vacance, kermesse, ne faut miziki po batournoi ya bale, biloko wana nyonso faut ezonga po esala vraiment bien, po na mwana mosusu otunie génie en herbe elaxini, ayebi te, mais ntango mosusu mpe na deuxième secondaire. Po à l'époque mpe bamusike bana obeta nango na baekole, mais bamusike yango ezalaki plus baorchestre ya baekole. Si si. Baekole eyaki na mwa politique mo, mwa philosophie moko ya kocréer bagroupe. Neti biso na Athénée de la Gombe, tozala na Eligo na biso. Je vais vraiment, je rends hommage na préfet na biso emblématique, Nzakuna Isedi Sedi. Ah, leve Nzakuna wana, pire master père na biso. Donc en tout cas, je rends hommage parce que ye acréaka idéologie wana ya groupe Eligo. Yango ebimisa batitina, ebimisa bamimisiel, ebimisa bawilli Bula. Grand frère Willi Bula aza na Belgique kuna, napesi bambota to naomona kutu Judith Umba compresseur mbala moko. Donc bamusicien ebele balekaka na Eligo. Eloko wana evalorisa mpe bango, mpo nzembo na biso erenia yele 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 e, Eligo oh. Bana Moamba, soyez fiers de votre école, tikanga nakumisa lelo école na. En tout cas, eloko wana esala succès moko akosakana te. Tobeta na bana en fait esala mpena bien. Mais lelo ekoma plus kermesse esalami, bokeka, bokekuta bawenge, bokekuta bafabregas, bokekuta barobine, bokekuta. Donc ekomi plus na ndenge ya cité ke na ndenge ya baekole. Si si. Donc baorchestre mpena na baekole elimwa, bana mpe android eya, bakoma na bavitesse ya makasi. Bagroupe ezala su te. Ekoma soki événement école, okuta nde baconcours ya bahip hop, baconcours ya badanse, batwerk kaka. Bambi mbuta. Nsima nango tomoni bavideo Saint Georges. Ah, ngai. En tout cas, tobanda ndenge semaine annoncé biso déjà sortie ya single Problème, signé l'artiste musicien Bin na Filet, oyo eza bon prévu pour ce 15 avril. Nayebi toyambi message yango ndenge. Bon, liboso namona neti Bina Filet azosala makambo à la va vite. Namona neti na bana omona, enfin na lecture personnelle, na naomona neti Bina Filet azosala mbangu mbangu, donc on dirait, mais afin na ye kocomprendre ke eza nango interdit te. Soki inspiration ye offrir, en tout cas nalandaki kutu, nauti olanda documentaire mo na palin avant nabima boye ya bagangster. Moni. Balabel oyo esalama na États-Unis mpona komatisa musique noire, musique ya bahip-hop, musique ya bagangster, parce que bajeune ebele ya banoir américain na États-Unis balingaki mingi vie ya nzela, business ya nzela, vente de crack, koteka babiloko ya nzela, badiamba, badrogue, banini, et puis bana obomana. En tout cas ezalaki neti kuluna na kati ya Kine quoi, parce que esalaka mpena ke non, ba quelques dealers basanganaka mpe neti oyo aproduisa baTupac wana, oyo monene wana, komoni kuta ekiminga, bakorappeler yango na bacommentaire. Donc ye mpena basanganaka na nani moko o banobenge o basanganaka. Ye azalaka na prison, abima te, azalaka na prison, mais afinansa affaire yango. Basangana na Dr Dre, bien que après baomela Dr Dre bambongo. Omoni, ya komatisa musique noire kaka mwa fusion basalaki wana ya bango moko. Tika tobunda oleke totalela balabel ya mindele, po balabel ya mindele lukuta mabe. Même na MTV, mpo clip aye noir eleka, tomona nde Michael Jackson ntango asalaka Thriller, nde tomona mpena ke na MTV boye clip ya Michael ekomoleka. Mais banoir bazali na bakale tellement trop, balingaka boule, basala eloko na bango moko, ematisa mpe bango. Lelo baSnoop bakontina, bien ke Tupac akufa, Notorious akufa, mais Snoop akontinaki kovaloriser hip hop te, ekomaki na niveau ekomaki. Après toye komona mpe bato lokola baEminem, aye azwi baGrammy, azwi biloko ebele, voire même Oscar na ndenge ya film. Donc esalaki nga bien kotala documentaire wana. Monaki ke non, normalement jeune, donc un jeune dans la jeunesse, il faut mpe bazala na courage ya kozwa makambo bango moko ya main. Batelaka te ke l'État oyo ekole esali boye, oyo bo te. Même na baekole na kala, nayebi master moko Kasongo, master nanga Kasongo, ndeko ya badeo, ndeko ya baErik Kasongo. Ye tona obenge andewende wende, donc na olongo anglais ya lokuta sikoyo na suka otya andewende wende. Donc ayaki makasi na baorganisation ya baévénement, ekenda kenda kenda mpe ekomaka bahabitude tia komoproduit mpe bawenge. Donc bamakambo wana ezalaka plus na nayebi ke bajeune basalaka mpe biloko yango, mais eza la loupe ndenge ezalaka kala te. Kala elekaki mwa bien, kala ematisa quand même quelque tête oyo tomonaka partie ya baekole babima, baémerge. Même Wenge ezali bamakambo ya baekole, baosangaka na vacances. Lelo ekoma historique, ekoma patrimoine. Ino municipal Bandalou. Lelo ekoma patrimoine national, ndenge tomonaka Zaiko, ndenge tomonaka baOK Jazz. Donc eza babiloko moko il faut kaka kotelemela yango, ekolimwa te. Bien que lelo internet edomine musique, ekomi regard ya bajeune ekomi plus na musique ya libanda, bien que na kala mpe tozala na bajanspile, tozala mpe na baregard libanda, ba MC Hammer, babiso bamuta likaso mpe. À l'époque tobana kobina na bakitos, tozosala baconcours de danse ya bafunk, ya bahip-hop, hip-hop mpena makasi te, mais ezalaki donc tolobengo bajanspile. En tout cas même venanga JB mpe asalaki janspile, Alain Mpela mpe asalaki janspile. Donc ezalaki mpe na vogue, ezalaki mpe na mode nango. Mais lelo musique yango edomine plus ke ya mboka. Lelo ekomi plus tendance oyo ekomi mpena na mboka. Bana na biso lelo, soki obanda obeta na bango masolo ya musique, bayebi plus histoire ya libanda ke ya bana na biso, ya bandeko na biso baza na mboka awa. Donc vitesse mpa makambo ezokende autrement. Donc mais idéologie wana ke ba nde bazwi ndako ya Papa Wemba e bavaloriser idée wana, esala biso bien. En tout cas ve na biso aza na bacasquette ebele. Côté cinéma, to banokanisa ye, tolobeta tour na musée, totala biloko asala mpo na ciné, mpo asalaka La Vie Belle te. Asala mpe Mic Mac 2, Mic Mac 2 mpe bima Papa Wemba mpe azala na kati. Basala mpe moko mpe na bavie Lutumba, bawazekwa bani. Côté cinéma, ve aémerger mpe mwa bien. Et puis faut totala mpe côté bilamba, ve bavaloriser forme. Lelo sap Valdir eza un des acolytes ya makambo ya forme. Donc Papa Wemba apesa makambo, ozomona ezalaka su te ya kokamunaka na bafete nyonso, okamunaka yo tikaka te. Betaka na fete. Non, mais ere mo mpe mpo oza na car te, ntango ozwa no car, nayebike mama Lisette ntango aza kopesa car awa, tolemba nde forme mpo anotambola nango na coffre, ebano bima ono changer trois fois neti général des fois. Buta bina file 15 problème, olobi eloko moko bi. Nga na namona neti asalaka bambangu, mais naye kocomprendre. Mafuta ntaba balia. Vitesse lelo, soki ozwi inspiration, en tout cas ça implique kaka mbala moko, po eloko mingi ekalaka bajeune eza moyen. Mona moto aza na bainspiration, mais moyen ya kosala promo to ya kobimisa eloko eza te, ezo empêche ti omona carrière mpe ebatami kaka ndenge wana. Bato faut kodéranger batangi Brice Lulendo, faut kodéranger Baplacide Ebio, faut kodéranger déranger bato. En tout cas, bina fila koma na bamoyen na ye de vivre oyo ezosala ke soki amoni ke inspiration moko eye nango, ate eloko euta kobima 2 mois passé, il peut rattraper le temps, parce que kobimisa œuvre eza na calendrier mpenza te na ndenge yo notice moko ya musique ezalaka, faut olanda ntambo etambo etambo. Non, eza eloko oyo ya inspiration eyeli yo na moyen oyo oza nango, tu peux offrir aux gens. Na kala tomona bavie na biso babozi badefao, bapepe Kale. Pepe Kale na nde moko abimisi Po Mun Paka Bouge, abimisi Sechale Carnaval, abimisi Lia Lia, abimisi Gérant na nde moko, 4 albums. Donc ebandeki nango koempêche na eloko te, eza kaka ke inspiration ndenge eyeli na moyen ya kopromouvoir. Po lelo bato faut baretenir musique eza nango wana, mais le moyen de le faire et puis de le promouvoir, c'est ça le problème. En tout cas, merci Moto Likasu. Mais baréaction mosusu ya bina file naomona, c'est comme si bato ebele bazosepela yango te. Na baréseaux sociaux tomonaki alamuki na ntongo, akeyamba, aosalue mituka na ye, mais namoni bacommentaire, bato ebele bazali contre ye. Non, totika mpe. Oui. Bon, fait, toko gérer basentiment motu te. Sentiment motu te to caractère ya motu, mais ere moko mpe Congo tokomi koabuse quoi, tokomi koabuse. Eza excès ya pauvreté to nini, nako comprendre te, nayebi te soki ekomi excès ya pauvreté. Peut-être pauvreté ekomi na apogée, ekomi mena na zénith, na point le plus Pauvreté culminant, ndeko quoi. Motema mabe. Mais oui, parce que c'est pas normal. Bina file do ntango ata kogalera awa, babaka nyonso azosala, banomona ngo nete baloka ye na vie. Siko lelo bina file azwi, apambwami na ye, azozwa bacouloir na ye, akopeye bacarne ya bien, il vit bien, il fait sa vie de so alakisi yango kaka na caméra. Mbala mo babandi kotiola to babandi kofinga to babandi kobenge moto ya occultiste. Ntango azalaki na mpiaka, babengi mpiaka yango ya kisi te. Ah, oyebi ke ere moko mpe bina file kotala yango bacommentaire te. Oyebi ke nga mpena ntango nasalaka baanalyse, natanga nanga commentaire te, yango nasalaka nanga kaka analyse. Donc ofinga, ojuge, osala soki ndenge nini, en tout cas nga nayebi ke makambo nazoloba wana, naloba contre mutu te. On ne fait que rapporter les news qu'on retrouve sur internet. Eza mpe péché te. Siko bina file soki mpena nakoloba na eloko, avivre vie na ye. Vis ta vie, mon frère, vis ta vie, mon frère. Koluka mbongo eza pasi. Moni biso nazo nde toza awa, moto akosa yo te. Neti nga moto alikasu boye, na makambo nazosala, po à part internet j'ai autre chose que j'ai fait. Na makambo nazosala, soki epesi bien, nakoti million, mais bakare nyonso naviyaka na kopaye yango. Qui va m'interdire? Poche yango ya nani oyo tokabulaki? Je sais comment je dois me gérer, mais je dois me faire plaisir aussi. On ne vit qu'une seule fois. Olingi nini? Asoki mbongo na banke, ale ntango akokufa, moto abanda kokengela compte, numéro ya compte na ye, ye ndaki ezwa yango, aladumi na place na ye. On ne vit qu'une seule fois. Non, nga nabwakeli Arno Wambi te. Bonjour, tokutana wana bina file, tozalaka na Roger Ngando na Ken Mpiana. Ntango tokendaka na guichet mpo abimisela biso mintswebe. Bon, ntango bakenda kobimisa biso mintswebe wana, bina file apesaki carte ba Arno Wambi te, apesa masolo te, masolo leki nde wana, donc na bamasolo tu. Mais Arnaud nde gérera moi trop. Oui, mais bina file ebele bayebi mwa neti ya carte na ye wana, Equity wana, mingi bayebi yango. Mais non, il doit vivre sa vie. C'est bon. Omoni, même na bato oyo batya na babible wana, ndenge toyebake Salomon azalaka riche, toyebako ndenge est ce que abomba bamona te. Ale après na Bible songere moko oyo obimisa oke Salomon c'était un riche. Non, il était riche. Yo bayebaka ke moto aza riche ndenge nini? Soki biloko oyo ebangisaka bato oza nango, bayebi koza riche. Ata olakisi compte no ya banque te, mais so bongo buwera babengaki patron. Pourquoi babengaki grand multi nani? Babengaka nani? Big boss. Babengaka Wera big boss po bandako. Mais so otali kaka palais ya Wera nano ya haut commandement, otali nano soki 4 niveau wana, yo mo otali, ogangi eloko ya boye na Gombe. Te, Wera na big boss. Sikoyo so otali bapale na ye ebele ebele, obengaka, mais il vit sa vie, aobombango pourquoi? Si, si. Soki yo obombi, bamaçon baye kotonga, babeta basolo na baquartier. Eza nango lisumu te kovivre vie na yo. Bina fila aloba yango très bien na baémission na ye, aza amoureux ya bacar, mais kozala amoureux ya bacar wana esauve mpe bamusicien na ye te. Très bien. Likolo ya kozala na bolingo ya mutuka, ya kolinga mituka, kosombaka mituka ntango aza na mwa moyen. Tolobi te ke aza riche de riche, aza riche te, mais il vit, il dépend de ses moyens. Ezopermettre ya vivre barêve na ye. Barêve mpe ekeseni te. Valdi, yo okozala na rêve otonga ndako ya deux toitures, nga nakozala mpe na rêve natongi ndako ya normal ya trois chambres, salon, mais na lupango yango natie baterrain ya basket, baterrain ya tennis, bapiscine, natie zoo mpena na banyama, mais ndako ya trois chambres, salon ya étage te. Moto na moto aza na façon na ye ya kodécrire rêve na ye. Barêve ya bato ekokani te. Soki yo rêve na yo obombaka mbongo, olataka na gobe, tikala na rêve na yo, kokota na rêve ya moninga te. Rêve na ye mituka. Merci, Mbuta Likasu. Alobako très bien ke azala fanatique ya Papa Chéri. Ya po Héritier Papa Watanabe. Chéri mokonzi ya mituka, rêve alela mituka fort. Héritier Watanabe alela kutu, nga amonaka Héritier adoza, parce que Héritier ndenge akoma patron ya groupe ne lelo, ndenge azalaka mura mituka, ndenge bato bamonaka ye, mbele lelo Héritier na baBentley. Ndenge na comprendre te pourquoi azo se donner sur na mamba bacarte. Eza mpe na bacharge pakoma na Charge wapi? Bato. Héritier ata charge azwaka lare ya danger. Moninga moto so wana makila mbongo, toloba akenda na makila mbongo te, kenda to otiolie ndenge nini, azwaka mbongo. Ya koko. Ya koko Arafat. Ya koko. Ya na yo, me ya na ngai, nga na ye toba na mokolo na ye. Donc koko Arafat Makizembe, chance. Ya ale. Ale. Ya ale. Ale, oh, ale kendo. Oh, ya koko mpe alete. Bambele ale. Eh. Ah bon, hein? Donc bina file vivre vino so okutani alarme o mikolo oyo, bakisa lisu debit, me lupango nde moke awa, bakar mosu ekomosouffrir, ekomolala libanda. Si, si. Neti Jaguar wana pembe namoni apesango bise te, ondele elalaki libanda. Donc bina file longo na Peugeot na remplace Jaguar. Merci, Mbuta Likasu, en tout cas. Bato mitema pasi, eh. Azobianga oso bakomba bato. Non, eza amusement na ye. Misma na ye. Donc, ata To évolue abengi, ata abengi bilu, ata abengi kombo, etali nani? To évolue, Mbuta. En tout cas, l'artiste musicien Big Bina Filet, full boss, yo ozalaka bien na bato. Mais Valdi, pardon, avoleka sujet mosusu, nanga nasinale kaka na bandeko na biso baolanda biso ke mikolo euti koleka, corona, donc COVID-19 euti obeta biso fort, ezala na Congo, donc na Afrique, ezala na Poto. Bandeko na biso ya Poto basalaki presque 2 ans. Yo yebi kaka na Poto, komonana nano ezalaka na mwa mpasi. Fo ere moko boye soki baterrain efongwami, barencontre, baconcert ntango ezalaki, mais bato mingi bamipesa tellement na boulot ke komonana ekomaki na mpasi. Et puis ntango COVID ezalaki, tokufelaki bandeko mo ebele. Nakotanga bakombo te, mais boyebi bango. Tokufelaki bandeko tellement ebele ke souci ezalaki vraiment makasi. Alors eza na mutu moko, ndeko na biso moko ya congolais, aa na Poto, na diaspora, plus précisément na France, autosalela biso eloko moko ye babengaki Bokuta Mpongo. Bokuta Mpongo, Bandal. Bokuta Mpongo. Bandalungwa. Nayebi te esengo na nango, nako expliquer yango vraiment te. Bandalungwa. Donc Bokuta Mpongo asali idéologie moko bazobenga yango 24 commune, hein. Donc zela, excusez, hein. Yo lobaka na yo, fo natanga yango mpona nabunga te, po eza événement monene. Fo obela soirée 24 communes. Pourquoi obenga yango soirée 24 communes? Parce que na Poto, bandeko misusu bauti kokende mpe Poto, misusu bazalaka déjà na Poto, mais ebele misusu bayebaka te bandinga bakota to bakota te, parce que kokutana na communication eza pena te. Misusu bayebi te, peut-être misusu bakanisa bandeko na bango misusu baa na baGrèce, misusu bayebi kaka, ah, ndeko na nga nazalaka na Turquie, mais peut-être c'est akota. Alors Bokuta Mbongo ye soko abule acréele biso soirée 24 commune. Donc mwana ya commune tout oyo azalaka na mikili bakutana jour wana. Nakuna bamona place yanga azwi na Noisy le Sec, eza moke, parce que baartiste mpe bakointervenir, bacomédien na bamusicien, mais moto akokumbela soirée eza Celeo Scram. Donc napesi félicitation na Bokuta Mpongo oyo asali idéologie wana. Bokuta Mpongo aza kutu na restaurant nde nasepelaka nango makasi, babenga yango Njoli. Donc chez Njoli, donc wana basangani na Feza Kibumbu. Basangana na Allegri ya Makaya. Et puis so omonaki même événement Héritier Watanabe na Angola, omona ke bato mo balataki ba t-shirt, bayaki koyamba Héritier, bazalaki na babanderole boye. C'était Allegri ya Makaya moto aorganisaki eloko wana. Donc eza mpena soirée moko malamu. Mpe napesi mpe mbote na Trésor Mbombo. Trésor Mbombo wana, famille ya Trésor Mbombo. Pichu Mbombo, tour de contrôle. Ouais, napesi Trésor Mbombo. Bajo Modango. Voilà, motu tu aza na initiative ya bien, faut koappuyer idée na ye. Donc nga na nsima mpena bokuta mpongo, nayebi ke bana mikili bakosangana jour wana. Nayebi ke mikili ekobeba. Eza le 21 mai, le 21 mai na Noisy le Sec. Bokutana wana, ekosala malamu. Nayebi ke Ken mpe ndenge aza kuna, bon, so akozala kuna ntina mai, akozala mpe wana. Mais Ken, nayebi ke akozonga ba le 5. Donc merci à trop, bokuta mpongo. En tout cas, merci à trop, bonne chance d'événement, toza nsima na yo. Donc vraiment, il y a pas vraiment trop de commentaires à faire. On est derrière lui et puis on l'appuie. Merci beaucoup. Mbuta Likasu, Babi, l'artiste musicien Jésus de Nias, lui aussi pour sa part, a signé bongo pour ce 13 avril. 13 avril, date yango elobelaka mambo ebele, moko ya disparition mama na nga, paix à son âme. Kokisa 2 ans na mabele. 13 avril akobimisa mobange na clip ya chanson Royaume Congo. Royaume Kunga. Kunga. Mais tomoni déjà baextrait nango. Tellement nazoconsommer Dynastie ya. Tomoni baextrait nango, mais ngai nani akufaka na commentaire, Mbuta Likaso. Ya nini susu? Venere azobina nango commentaire, moto moko akomi mpena bi ah, oyebi ke soko obombi kaka elongi ya papa Hervé, on dirait Joana Bandal. Nani lisusu ja Bandal? Te, namoni commentaire babi ove abina lowa masani. Ah, ndenge babetaka biloko ya boye. Kolanda ngo ntina danse wana, nga naloba makambo namoni ya commentaire, nalobaka, nabeta lisolo, namoni commentaire. Alandi na ye te. Omoni vague ekendaka, soki vague ezokende, donc génération moko boye, époque moko boye, so ekoti vague moko boye, eyaka vague wana ekangaka presque bato tout bana génération wana. Donc lokwa luketo ekóma déjà mwa référence ya époque oyo, na yango akotikala papa oyo bakutu na 6 millions apesa basaki. Eza nango makambo même mpe banani bapire vie. So olandi baclip mosusu ya pire vie, omona baja luketu mpe eza nango makambo. Eza époque oyo mopepe nde ye ndenge wana. Mais en tout cas, Royaume Kunga wana eza clip ya bien. Ngai eloko nazosatendre, ngai eloko naozela, bagolo basala biso plaisir, basala biso plaisir. Omoni enguma oyo eye na internet, il faut mpe eya na baresultat malamu mpona artiste, eopesa artiste suka na motivation ke baoyo ekolandaka nsima aconcrétise barêve ya bagaulois. Si, si. Parce que artiste aza na rêve na ye, bafanatique mpe baa na rêve na bango. Donc nga, mpo na nga, bapesa challenge, bapesa challenge. Oclip eza tellement malamu, bien étalonné, bien réalisé. Souci na ngai, bapesa yango challenge, ebeta ata ba 50 millions de vues. Bon, eza mpe bien komonake na nguma to na vague oyo ye lelo na sorti ya disque na ye Dynastie, ke tomona mpe keno baréussir, donc badéfendre, donc baconcrétiser, nakoloba nini, ke barelever badéfi mosusu. Par exemple, likambo lokola banombre de vues ti ekomaka na niveau kutu jeune frère ne Robinio aclashe mpo na ye, mpo na baclip moko te etalama plus de 20 millions boye boye boye. Ezalaki ye moko artiste na mboka te, eza mpe bafanatique oyo faut bapesa feedback. Wana mosala na bango. Mpo bafanatique nde faut batala, bafanatique nde faut bamaximiser, bafanatique nde faut bakomise vantard. So soki bafanatique bakokomisa vantard te, ye bo osala vantard yango ndenge nini? Bafanatique nde faut bapesa provision. Provision na nini? Aza na armement ya kobundela eso aleki na quand même na télévision to na radio, eke batuni ye question moko tierce, ayebaka mpe ndenge akorépondre. Wana nde yango devoir bagaulois baa nango. Donc nga, mpo na nga, Royaume Kunga eza koya, ezobima je crois lobi ou après lobi. Après lobi. Donc bosala biso plaisir, guerre yango ekendeka même mwa na mwa harmonie moko boye. Tomona mpenake kote oyo mpe bino bozolobela trop makambo ya banombre de vues. Biso mpe toza na clip na biso Royaume Kunga, ebeti quand même 50 millions de vues. Mais polémique yango ekomi kokende ya mabe ya kosakana de partout. Eza na ntangelo eloko mona moni kutu analyse comparative moko boye, nayebi te moto asali yango mbuta ndenge ozomona metikanga na tanga batie Fally Ipupa plus de 700 K d'auditeurs, 700 000 auditeurs. 700 000 auditeurs par mois na Spotify. Batie plus de 1 milliard de vues sur YouTube, plus de 8 millions d'abonnés sur Facebook, plus de 4 millions d'abonnés sur Instagram, plus de 2 singles d'or. Bake Ferre Gola le Padre, plus de 65 auditeurs par mois sur Spotify, plus de 90 millions de vues sur YouTube, plus de 1 million d'abonnés sur Facebook, plus de 500 000 abonnés sur Instagram, zéro single d'or. Nayebi te ezalaki ntango makambo foko mobimba mpe. Mais eza guerre. Soki obimisi bagrenade, kote mosusu bamisa baobit. Soki kote obimisi baobi, kote mosusu bamisa bayanade. Siko bafanatique artiste ya mboka, bango mpe moni teke mikolo tu bazwa na baargument na bango mpona kobuka bawarrior makolo. Mais sikoyo eloko ngai nazoseka, guerre yango ndenge ezosalama, on dirait mutu moko aza na dépôt ya armement abunda na mutu moko aza kaka na conteneur na nini. Russie ebunda na Braza. Soki oke na comparaison wana, toréduire artiste ya mboka makasi. Etango bi conteneur. Totyaka de peuple bazobunda, mais oyo aza na koloba nini, oyo aza mpena na dépôt mpena ya armement, no plus de 20 conteneurs ya armement, oyo aza kaka na conteneur moko. Mais oyo aza na conteneur moko aza makasi na makelele. Donc omoni bobunda, bomonana tete oyoka bum, bino tu bolali na se couche, bolali ale kuna omona bandi ya likoso na alali koto tire bwakele grenade esala boya. Donc babunda guerre na makelele. Sikoyo ekomombakisa mpe bato baa na baarmement. Sikoyo bato oyo baa na baarmement, oyo baka na observation, oyo batanga mpe na armée, oyoka nga namoni okoto makelele eza trop, mais armement eza moke. Libwara ayana oyo totala comparaison kuna, ntango babwaki, bato bafai na calme wana. Sikoyo yango batangi ba 1 milliard 100 million na YouTube, yango batangi babiloko ebele ebele. Sikoyo kuna ntango bavanda calme pia bone bapublier boye, bafanatique ya artiste mboka bafai na calme. Après 5 heures du temps kaka lelo zelo mpona ntango bakoya sula biloko mosusu wa. Donc bango babunda lokola bendien. Tosalaki no analyse yayoki, nalali te mbuta, zela ye mpe oyo lelo nazwi yo ti. Zwanoka. Tunanga nini? En tout cas, bafanatique ya artiste ya mboka babengi ngai ya kosakana te. Ngai na kombo te, babengi ngai ya kosakana te. Mbuta Likasu osala analyse comparative entre mambo ba Spotify, babi okangami kaka na Spotify. Pourquoi otangi ba 10 heures te, ba 11 heures te, ba plateforme ba streaming? Ezalaka. Ah, mbuta. Non, Valdi, faut tozala clair. Omoni barésultat oyo nazotanga tout le temps awa. Kai ya Spotify. Non, eza ya Spotify kaka te. Eza soki tozomélange te, eza kaka te Spotify. Donc eza Spotify, eza Deezer, eza te yo mpe. To évolue. Mais Valdi, yo okomi provocateur trop, hein? Ah. Donc eza bachiffre, eza na baSpotify, elobeli na bango, pardon. Eza na Deezer, eza na Amazon, eza na YouTube Music. Donc oyo omoni barésultat napesaki la fois passée, napesaki yango awa, je crois te, hein? Topesaki yango te. Napesaki te, napesaki na olobaka na Spotify. Napesaki na tribunal. Donc normalement biloko omoni barésultat oyo nyonso topublier mikolo oyo, bato baopublier ke artiste ya mboka aza na plus de 77 000 auditeurs par mois, eza ya Spotify, Deezer, Amazon, YouTube Music. Donc eza ezo englobe eloko kaka oyo na kati wana eza te Napster. Moni plateforme ya Napster. Nakota te. Te, bazali so okuti artiste ya mboka, même baalbum ne ya kala, omona quelques titres eza baalbum yango eza mpe na Napster. Congolais nini aza mo likolo kuna na Napster? Efali kaka te, bien que na Napster mpe Fally aza mpenza ndenge aza te na ba iTunes banini. Mais so oke na Tidal, oyebi Tidal, plateforme ya nani, ya Jay-Z, oyebi ke kuna bacongolais ebele babeta yango kara, mais eza na écoute, eza na son ya malamu, écoute ya kitoko koleka même ba Apple Music. Tidal wana ozomona. Kuna congolais ni aza kuna. Kuna Fally na Innoss'B nde bango nde baosakana te kuna. Na Tidal. Na Tidal. So artiste ya mboka na Tidal nanu mpenza se positionne mpenza te. Boni soki mpe bawarrior babi baya na machine na bango nyonso baclashe eza mabe na terrain. Ozomona, mais tokopekisa marketing ya baninga te. Mutu tufa beta arme naza nango, beta mbodi zokisa voisin. Résultat nango eza na babercy, eza na basala minene, eza na batrophée, eza na bamakambo ebele ebele. Donc ndenge eza wana, bagaulois baza na position ya bien attaque, mais position wana, barésultat nango bango moko kaka nde faut bapesa yango. Donc devoir eza chez bango. Mpo na miniti oyo, eloko tokobomba eza te, eyebani ke na mpo omoni raison ya bagaulois ezozala nini, ke tosali 5 ans tobimisa disque te. Mais soki batuni mutu moko asipo asoutenaka bango te, mutu par exemple fanatique ya Dadju, batuni ye: bon, ntango ozomona bacomparaison oyo, okoloba neti nini? Fanatique ya Dadju wana, ntango akotala mbala moko, aloba: non, oyo aleki te. Sikoyo ntango bino bokoya na baexplication, omoni te, biso osalaki 5 ans tobimisaki te, bango totikelaki bango terrain. Moto wana aloba: oh, mais vous n'êtes pas normal. Comment botika? Bosiko nini esalaki botika terrain? Nini esalaki botika terrain? Boteke argument eza te. De normalement, soki balobi basalaka nde baosala bacomparaison tout le temps na Fally, bawayo bana on dirait baofinga, bazoya bazoriposte, on dirait baoriposte na mwa kobomba mwa nde parce que soki otali bien, artiste na mboka aza na dernier de retard na réseaux sociaux. Mutana bien. Dernier de retard. Donc omoni nde baoya lokwa baindien wana, yango nde moto oya sikoyo kodéfendre. Mais mpona kodéfendre yango mpe bien, il faut mpe na makelele, na kosomba, na koyoka, na komaximize. Oyebi ke ti lelo artiste ya mboka na aleki 400 000 abonné te na YouTube. Mais depuis dynastie ebimi, nini ezozanga bagaulois ndenge bazoya na attaque makasi bongo na makambo ya bavente koto mpe bamatisaka babone artiste na bango, mpo babone eza très important. Si, si. Oyebi ke Innoss adéborde déjà ba 800 000, akokende kala ta okoma 900 000 abonné. Innoss'B, oyebi ke na nombre de vues en général, artiste na mboka na akomi na 400 millions te. En général, esika ndeko na ye de akóma na 1 milliard. Ti lelo aa na 99 millions. Omwa soko biloko yango ti lelo. Bekar yango mpe eza. Te, bagaulois, mpo biso toza wana, toza analyse, donc toza na milieu, totala mpo omoni nde eza boye. Vendredi na koyeli soko barésultat ya artiste ya mboka jusque là ateki ndenge nini, ya Gaz Mawete jusque là ça va comment, Innoss'B jusque là comment, Fally jusque là comment, Héritier Watanabe jusque là comment. Nakoya nango vendredi. Comparaison mpo na nga eza makasi, eza mpena écart ya makasi trop de. Mpo na nga, bayaka nde bazoya, eyosala bien. Est ce que est facile mpona artiste asala remontada? Facile neti bonjour, facile neti bonjour. Nayebi so facile, mais napesi yo exemple mwa moke. Mwana na biso, mwana ya Fally, nani, Monikel, afongolaki Instagram mikolo euti oleka. Nayebi te so bafongolaki epa papa na ye kaka na ba 2 jours, so 2 jours, so combien, so 2 jours, so 3 jours, akoma bango na 10 000 abonné te. Miracle nini asalaki? Mais komba papa na ezo Kasi yango komba ba artiste ya mboka epezaka te, bafanatike. Ezopese mais ezomata lan. Non, omoni bapage oyo ezoya na rage ya kofingaka Fally, faut bayeba ngo ke ndenge bazofinga wana ezoswa mpe bawarrior, ezoswa bango. Sikoyo ntango bango bazoya na bariposte, ezobimaka neti contre moko eza na terrain. On dirait, donc nakoloba nini, on dirait injustice moko eza na terrain. Injustice eza na terrain te. Yo soki oye oattaquer, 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 oyo soki abimisi armement na ye, ezomonana. Omoni na internet makambo ebatamaka nango te. Sisi lelo. Ataka nalobi yango te, ye waoke chéri mobaya koloba ngo to mutu boye, ata France te baya koloba nango. Loba tala te, loba aosala analyse ari na ntina kotala te. Mais mutu nyonso ezalaka bango mo bagaulois nde baza wana, ntango baotala barésultat, bacomprendre esika bazali, bacomprendre mpe place Fally azali. Sisi. Donc ndenge eza boye, totikala biso bacharnement haine wana eza nango teke o haine moko ya koboma Fally te, eza faire décourager l'adversaire. So adversaire mpe ndenge aza wana kote Fally, bawarrior mpe ndenge baza wana, bakanga maboko te ndenge bagaulois bazoya. Tala, Fally asali soki combien d'année azwaka disque d'or te. Boyaki yaki ya bolobi lobi makambo ya disque d'or, ba bokopakata. Kasi bino mpe ntango boya, bopesa argument comme ça, guerre ezokende boye. Ntango mpe bango bakoya, tala awa aza su na liste boye te, biso toza na kati ya liste, tosali boye. Mais soki bino boye na riposte te, ezotikala kaka haine wana. Omoni, ezosala siko bato mosusu mpasi oyo bakokaka koriposte te, esala bango siko mpasi. Guerre eza légal, botika bagaulois basala makambo basala mpo baa na rage, bavandi trop. Mais côté bawarrior nde eloko na osepela, baza na position, donc na zone de confort, donc baza bien moko. Sikoyo guerre yango babiso baori yango. Et puis nga na kosepela ntango riposte ezoya ya bagaulois na bachiffre mpe ezomata, eza lokwa bozobunda, bozokanga na bamboka ke a artiste ya mboka akangi Goma, artiste ya mboka akangi Kisangani, artiste. Mais soki bozotyaka makelele makelele, bozokanga mboka te. Synonyme ya kokanga mboka elingi oloba barésultat quoi, ke tomoni ke ntango bopublier baposition, mpona nsi nalobaki yango ake baposition bozotya wana, o lelo aza le premier na place boye, na plateforme boye, o lelo le 6e, o 18e na liste boye, eza yango problème te. Eza baécoute ya bachaque jour, ya basemaine. Donc ekokoma mpe lobi aza 108e, semaine mosusu mpa kozonga mpe 7e, ça dépend ya ndenge bozoyoka ye. Mais ndenge mpe bozoyoka wana, tomonaka même changement ya bachiffre. Mo ndenge aza na ba plus de 77 000 auditeurs oyo bayokaki par mois, ndenge vago eye boye, tosentir akomi ata na 200 000 auditeurs par mois, ekosoulage mpe artiste. Tosentir mpe akomi ata na 400 000 auditeurs par mois, ekosoulage artiste. Po Gaz Mawete bazoyoki makasi ya côté ba streaming, vraiment aza mwa likolo. Donc moni guerre yango nga na lobaki kaka keno mutu na mutu azosala guerre na ye, azobatela artiste na ye. Mais bachiffre nde moto ezotrahir bino. Bokoya kopesi 7e na liste, mais ntango tokobwaka liste kuna, bozaka na se ya 80 000 auditeurs par mois, bomata te. Ozomona, do eloko wana nde fo sikoyo bagaulois basala makasi mpo nango. Donc bazo attaquer bachiffre mpe ezo accompagner bango, bazo attaquer amélioration mpe kote bachiffre. Si. Ozomona, do eyosala bien. Ole bayaka bayoloba na télévision. Te, koloba wana eza bien. Bakenda mpe kotala. Omoni, ntango basalaka guerre, babiloko to eza permis, biloko kaka peut-être bapekisaka na baloi peut-être universelle ya guerre. Omona peut-être baarme chimique ebeta te. Donc c'est ça, Valdi. Ouais. En tout cas, merci Mbuta Likasu. To continuer na biso. Mbuta Miko, tokomi komona tout le temps artiste et musicien nyonso mwa video ezobima, bango bazoposte te mingimingi, ezalaka mo bafan, baconcert privé, baconcert privé. Mais tomoni video moko ezocircule oyo wapi esika Fally Ipupa akendaki kobeta concert mo toyebi na lupango yango mpe te. Tomoni kaka donc mama mokolo lupango nde basalaki surprise, abima. Mokolo lupango nde aza jeune fille. Kasi wakwei wana. Kana beta oza jeune fille, so lupango eza ya yo. Ma lupango. Ah ouais. Abima boye, ata baempereur babetela lupango. Bon, ata yo moko mpena ye ser yango, ntango bainstalle instrument, bamusicien baesala balance ya son, babombaki ye kaka. Tomonaki ndako te, boso eza lokola ndako oyo ya nini oyo. Bon, apaye marbre. Basurprise ya ndenge wana ezalaka malamu. Artiste soki aza aimé, il faut basalaki kaka babiloko ya ndenge wana, parce que welewele. Kala mingi te oti omona te, Fally azalaki na Abidjan, ayaki makambo ya fondation ya première dame Abidjan ya Côte d'Ivoire, mama Dominique, mama Ouattara. Eyaki kosala ke na Paris bapubliaki na commentaire na ye moko ke garçon moko apubliaki ke leki na nga aza gravement malade, aza na besoin mona yo, aza fanatique do makasi tutututu. Fally akendaki mpe kosurprendre ye na hôpital. Charité. En tout cas, eza biloko moko, eza bageste moko ekosoulage moto akosala te. Ngai nabetaka lisolo moko ntango nazalaka na deuxième CO, lokwa tona ozala na kota général Mayele na Ipen na c, tobanda kozwa transport na Bundu, aremo babengaka Bundu. Bundu. Ouais, eza na avenue Kananga, na boni kaka avenue route de Matadi. Arrêt Bundu. Croisement na avenue Kananga, arrêt Bundu, quartier na bano babengaka Bundu, quartier Bundu. Je crois bana Mbinza to bayebi. Donc na pigeon wana na se na route de Matadi. Tonotelema wana, tozela bus scolaire. So pendant que tozela bus scolaire, tomoni BMW ya Kester ezoya vitesse. So efreiner mpo car moko elinga kosala mwa bruit, efreiner. Kester akiti, siko ablâmer moto yango. Oyebi ke ngai na uniforme na mibwaka na macadam, batutanga kaka mpo na Kester. Donc eza namoni star na nga oyo na kraka, eza ndenge moko. Donc star nyonso oyo aza na page, oyo aza na actualité, oyo aoteka bien, aza mpena asala baréalisation ya bien, aza aimé. En tout cas, babiloko ya boye esalamaka. Si. Esalamaka. Donc tomonango mpe Mai Kalambai aya anniversaire moko boye ya motu moko, ya fille moko. Fille yango kuta kweya ntango amoni Mai, kuta sutuka. Tomona donc Fally kutu biloko basalaka yango tellement trop que donc talaka le petit qui est au Cameroun là, oyo azalaka aveugle wana. Donc alela Fally tellement ti esali mpenaki Fally ake korendre visite. Donc eza babiloko moko, ntango oza star, oza na bateau. Ebandi lelo te. Une fois na Braza, ngai na Dem Record, ngai Dem Record, tokenda kotala ya Lucien Chamos, mokolo résidence na Cassias. Totali ya Lucien Chamos, Dem abengi Romi oyo ayebisaki no baa na Marina na Fally. Toke wana, namoni Papi Mboma na ti lokole Romi oyo. Soko tozela, bazeli Fally abimi. So ntango Fally abimi, topesa ye mbote, tomemami ntina sortie ya hotel mpo car sikoyo ya kozwa ya mata. Donc car ya epalgana ya mata. Obike fille moko na ngambo, bazalaka so 3 so 4 bo bazalaki na voiture, mais babima libanda, batemi, bamoni Fally, bacrier, moko akwei, arégler. Ah bon? Eh, moko mpena akwei, abimisi babiloko na bango ya basi wana. Donc epesa panique. Mais eloko nasepeli na Fally, mpo avant car ekende, afreinaki quand même, apesi bango mbote te. Aolanda évolution ye docteur ya oyeba ndenge eleki wana. Biso nde bato tikalaki toya kocomprendre que la fille en question, makila ebimaki ye, parce que ntango agangi wana, Fally akwei, kokweya wana. Donc badinga na ye bazocontinuer kosepela nano kopesa Fally mbote, parce que Fally afreiner moke, asaluer bango. Mpe ntango akei, biso lokwa totikalaki na badem mpo tokekota sikoyo na car ya dem. Nde sikoyo tomoni ke ela nini, makila ebimaki ye. Nawalingi koloba terme wana te mpona respect bapoyo manke moto respect te. Donc voilà, donc eza na baémotion mingi esalaka, surtout bana basi ya obi conseil bo bebe Chanda abetaka na Stade de Martyr boye. Vela biso mara ya organizelaka ye na Stade de Martyr. Tata azoyeba nzembo bule jela, soki bulelela, soki bulela. Yeja bulela. Leja bulela. Omonaka garçon moko bazala na public boye, ndenge banda kolela ntango bebe Chanda azo, garçon moko, je crois azalaki moluba, ntango bebe Chanda azoyemba azolela. Donc caméra mene elande mpena boye, baopekisa, azoyoka te. Donc eza baémotion ezalaka tout le temps mpona bastar. Soki oza na star, nozolinga trop. Donc voilà quoi. Ah. D'après Innoss'B, kobeta après Maître Gims na Dubai, na Expo Dubai, ye mpona ya moni azalaki mwa complot moko. Pourquoi pas non, Maître Gims annoncaki après ngai, mon jeune frère le Congolais aussi azobeta sikoyo. Po après toconstataki après départ ya Maître Gims na bafani mosusu bakendaki, mais nani amoni yango mwa injuste? Innoss'B. Bon, je comprends Innoss, Innoss quand même, émotion mpe moko boye ekokende mpe na mutu, araisonner mpe mwa mabe mpo na mutu ozomona. Mais Innoss aza professionnel. Soki avandi mpena kimia, atali mpena, asali lecture ya événement, amonaka faute eza, on n'incombe pas la faute au Maître Gims, à Gims, parce que Gims aza invité neti Innoss. Si. Mais il faut comprendre mpe nga nayokaki na ndenge afuti ke Gims ayaka mpe na avion na ye. Bon, afe avion te, afe nayebi te soki ezalaka avion na ye, soki ezalaka ya kolouer, mayaki na jet. Jet ezalaka na baheure batiaka yango, ntango bokiti yango na sol moko boye, ezalaka comptabilisé, ezalaka compté. Donc omoni batemps ezalaka compté. Il paraît programme oyo bapesaki ye ezalaki respecté mpenza te, mpona mwa retard moko, mwa manœuvre moko moke esalamaki na organisation. So ntango manœuvre wana esalami mwa moke na organisation, eye kosalaki baheure ekomi bouleversé. Heure fallait bapresse, omoni nde batia biso na bapapier boye, yo obeta, okomata na 11h15, osisa na 11h55, batiaka na bapapier te. Il a suivi feuille de route wana, alandi yango, mais ekomaki bouleversé, ekomaki perturbé. Normalement na programme moto fala aconclure, donc aclôturer, ezalaki Gims. Mais mwa abruit wana esalamaki wana, Gims akomi na tendance neti ke soki namati sikoyo te, na okende, soki namati sikoyo te, nakei. Donc ils avaient pas na moyen mosusu basala, fallait babouleverse kaka programme. Nde Gims amataki koloba ke Gims ntango asilisi aboyi koannonce Innoss côté wana. Bon, na ndenge ya kicongolais, na ndenge mpena ya fair play, bon, congolais kaka te, me na ndenge ya fair play, Gims basalaki mwa faux, fallait kaka annonce, po ayebaki ke ye na Innoss ba niveau moko te, ye aza quand même supérieur. Et puis na ndenge makambo ezalelaki, il y avait un risque déjà derrière lui, comme mpe bato tu baokende, moto mpa otala Innoss te. Si. Donc il fallait protéger quand même petit na ye oyo aza mpe patrimoine ya mboka, po akoma mpe patrimoine ya mboka na ndenge ya fo Kongo na ye. Il y a un tas de jeunes oyo mpe bakoma kotalela ye ke non, leader na biso ye yo. Donc en principe, soki Gims annonçaki quand même Innoss, peut-être mpe ndambo ya bato oyo babougeaki wana banga babouge te. Mais le fait ke ye mpe annonce te, toyebi humeur na ye ezalaki ndenge nini te. Peut-être mpe humeur na ye ezalaki nango malamu te, aboni ekokota na badetail mosusu. Tokokondane mpe Gims ya bato te, il n'a fait que son boulot epa akei. Le rôle des annonces eza barôle oyo Zakari vi na biso asalaki na garçon wana autaki États-Unis na la fille. Bango nde fallait baannoncer que après Gims, il y aura Innoss'B, et je crois qu'ils l'ont fait, parce que nandimi te ke bakomatisa Gims sans ke baloba ke Innoss mpe azali. Donc peut-être Innoss nde souhait na ye ezalaki Gims aloba ngo na monoko na ye, mais monoko ya Gims tokogérer yango ndenge eza ya ye, akosala yango caprice ndenge alingi. Donc tokokondane mpena Gims nanu te, mpo toyebi te réalité nini elekaki wana. Merci, Mbuta Likasu. Voilà. Donc Innoss, moi je t'encourage, parce qu'Innoss aza fort. Le fait à prester, tomonaki kutu vraiment amalaki public, abinisi public, et puis chef de l'État azelaki epena ntina suka epa aza fier mpe alobaki non, papa amonaki ke mwana ne moko nano amati te, il fallait azela mpe amona papa wana. Nayebi ke président aza trop cool, président vraiment akendaka bomoko na bato, langage eza ndenge moko. Si. Donc il fallaki kaka azela ye, donc c'est normal. En tout cas, merci Mbuta Likasu. Mais côté mosusu, tomoni mpe babi l'artiste musicien Maestro Fabregas risque gros mpona likambo kaka ya badépart des guitaristes bakei le 23, aza na concert. Vraiment. En tout cas, ekomi kosala pena fo, po aza moninga na so mobali nayebi te Mbuta, mwa liloba nini oza nango? Chomi aza wana. À part kutu kozala moninga na biso mobali, Fabregas c'est notre frère. Moi, Fabregas c'est neti ngai ezodérange ngai. Non, ben oui, ça dérange, mais na ndenge ya musique yango, so otali mena bien, biso to tokutana makambo wana. Nga nabetela yo lisolo te ke batourne ebele nakenda, bamusicien mpena bakimi, totikali mpe 4, mais bwana ba 4 date mo etikali, toluweluwe kaka bato, tokumbeli ya eza baleya. Donc eza biloko mo eyaka, eza biloko bon, toke mosika te. Fally ntango abetaki na Polo, abetaki na groupe mobimba, oyike babiso batikala barataka vol, akendaka na ndambo ya bato moke, mais Apolo ebetama. Mais nga naomona Fabregas na kati na ye azolakisa faiblesse te, c'est déjà bon, très positif mpo na ye na artiste, et puis na bafanatique na ye bayebi déjà ke non, Fabregas aza na moral ya bien. Donc biso mpe toza na moral ya bien. Donc mpo na nga, nayebi ke le 23 wana eleka nango bien, parce que aussitôt les deux guitaristes bakimi, aussitôt azwi mpe bato quand même bazo accompagner ye. Lokola drummer moto azalaka moteur ya spectacle en terme surtout ya danse na rythme, lokola Chesco aza wana déjà, il y a pas vraiment du feu, hein? Et lokola Shomi mpe moto akumbelaka animation aza wana, sauf ke nga nazolinga kaka nde Fabregas, lokola aza na 4 États-Unis, aluka bandeko na ye oyo ya bacongolais basalaka mpe kaka me mosala na ye, baza wana. Nandimi te Nikodeme abandaka yo, abenga Nikodeme, abenga Lola Mwana, akobenga mpe nani, Gatuzo Tony, baza na États-Unis, akobenga bango, baye mpe batie poids, esali mpe bien na podium. Lola binaka bien, Nikodeme kutu na parlons pas, oyo basimbi spectacle na fa dégâts. Loba peut-être façon akoyokanela bango na likonda nde peut-être ekale jeu, mais normalement tosalaka baintervention wana. Pire ve ntango andoki ebeta bandule na ye na poto liboso. Alors abenga mpe baniboma banani bafela zo bajefar bapopoli mpo bato ebele ebele bando ya bakompanie esalaka eloko te, surtout soki moto ayebi nde deja boulot ekendaka elengi epe ekobakisa mpo elengi bongo mpe na podium eloko mpe tozobosana. Mais soki otie bato bongo bayebi eloko te, fe koloba koyeba eloko te, c'est trop dire. Mais bato oyo baza na lokolo moko na yo te. Bon, en fait, Fabregas déjà ye moko aza déjà makambo, aza déjà Villanova, mais moi apport bamercenaire mpe baza important. Très bien. Très important, voilà. En tout cas, libala bosembo, libala kitoko, papa na biso prophète Francis Joël Itatu, moto alikaso te, libala moto na Nzambe te. Namoni ndenge abili ya mado. Namoni video moko epanzani, tatu abili ya mado, abeti na fete zwa akebena ye moko akangi pena na monoko ni ya mado. Esalaka ndenge? Esalaka eloko te. Kaka nayebi ke baka bato neti biso, ils sont pas des extraterrestres. Extraterrestre eza mami wato oyo tomonaki bakangaki na Mombasa, oyo tomonaki mami wata na Mombasa bakangi, azolela wana nde baextraterrestre. Batatu baza baextraterrestre, tazaka ndeko na biso kaka vale. Mais c'est comme si bango fo bakundana bango na hypocrisie. Bokana mona okuta asali bien, alakisi hypocrisie te. Omoni ngai bave na biso, bave pétage Denis, ve na biso pire ve Denis Lesi, makambo asalaka nga mpena blague à part depuis kala, bien que mwa kiyanke na ere moko oyo oyebi kaka soki osali copalar ve mpena alakisi oyo mpenake no descenda bakester na bave beaucoup là, mais na ndenge mpena yake kozala cool boye, Denis Lesi, c'est un cool là de namonaki ndenge nde namona ser nanga Marie Misamu, tokutaka baplace ebele, osentir mpenake non, ye mpena alongola mpena rideau wana oyo mpena bato balobaka mpenake non, bato ya mokili, bato ya Nzambe, alongola bacharles Mombaya. Ozomona Charles Mombaya, moto Cheri Charles Mombaya, ozomona bavie na biso oyo azalaka na catholique wana akoma honorable député. Honorable nani? Ozomona. Paul Balenza. Donc eza nango moni. Paul Balenza, moko mosusu namoni na platinico na podium ya Zaiko. Voilà, bato lokwa bapatrice Mubiai, obeke Patrice Mubiai cool ya kosakana te. We mutu nanga me mutu mpa bato ebele azala na bamandaka na basaisa, azala na bato yo yebi. La charité bien ordonnée. Na biso na batem na betel Ngombe. Na baken. Na betel Ngombe na baken. Na benina. Po ere moko etel Ngombe mpasa ezalaka soirée piscine. Oui. Piscine mpena boye 50 bomi balati kaka bastring, abengaka mpe biso tokendaka kuna. Memaka moko mosusu na kati ya curiosité. Te, tokende etel Ngombe azalaka très cool. Na eta ndeni basala organisation. Donc mpo na nga bajoel Tatu eloko asali wana, alakisi na hypocrisie te, alakisi kivre otanga asala ko caméra ezofilme, téléphone. Ayebaki, oui. Tiakaki e ya bando, donc c'est le quotidien. Facebook na bayebi basere mosusu église bafâché. Ya solo. Akezwa mozungu ndenge nini? Choix, c'est une question de choix. Bato bandeko no nyonso bazalaki, omoni bango te kozwa mozungu. C'est une question de choix. L'amour n'a pas de couleur, l'amour n'a pas de nationalité, amour eza na baprincipe wana te, amour eza aveugle. Donc côté motema no ekweli bongo, soko soki alingi mundele te, mundele basala ye mpona alingi kaka bango mo mindele, bamindele ebele mpe balingaka banoir. Donc eza yango te ke o eza kaka ndenge mutu bolingo ekumbeli, c'est normal. Nga nasepeli ndenge abali. Donc libala eyaka na mwa responsabilité moko. Maturité. Soki oza mpena na posa ya kochanger, loba oza na posa kochanger te, mais soki oza mpenza na posa kochanger, libala eyaka na mwa maturité moko boye, lokuta mabe. Toyebi te soki tobengaka acharnement oyo eza motuna ya suka na ngambo ya ndeko. Gary Wele GI Loma Maybach Loma Maybach. Bon séjour awa na kati ya mboka Maikala, pasteur Maikala Mbai, ndeko na biso ser Zawadi wana azocontinue toujours. Asali soni. Abitu ventour. Kasi Mike andimaka charge ya zemi bo problème eza soki mpena ye aza sûr ke adukulaki yango, andimaka charge eza ekufeli te, ala moya kobokola bana, aza mpe na engagement te. Si si. Ipare mpe Zawadi kuna mpe libala apesi edaye nango, nandimi mpe teke bakokoma mwasi na mobali na ndenge ya libala. Mais soki Zawadi aza na moya kosupporte zemi te, ke yango alandi tike wana kaka futi na Australie ti koyawa, ekosomba leyete. Ekipe mpe mwana, ebongisi mpe makambo ya mwana. Mais non, tala boye, so mosusu ya mwana analyse mwa ndeko yango mwasi aani mwa problématique, hein. Bongo soki eza sikoyo ya solo, toloba nini? Mpo tozala bajuge te. Ah ouais. Dans la vie, il faut pas être juge directement, faut mpe kotalaka bafait. Yo koloba mpe okondane fille yango, bongo soki eza ya vrai, soki eza lokuta, Mike ayebi kuta azoko se positionne. Mais ezala ya vrai, ezala lokuta, Mike aza ndeko na biso, aza noko. Biloko ya nzoto esalaka aya kuza de ye na gauche, eke na gauche, eke na droite, eke na droite. Ngo bato batelemi na mwana mwa bayuma. Bibilia baprenaka yango, mais bilenge ya nzoto baprenaka te. Si si. Oza comprendre? Bibilia baprenaka. Nela yango kota na Genèse, kende na Thessalonicien, bima na Apocalypse, zonga na bisomi. Mais bilenge ya nzoto wana bakontrolaka yango te neti. Nga namona moto autu bima hotel, acritique frère Mike nabi. Ah, mais bo tosalaka onde mambo mo. Mais oui, likambo na couvre-feu eza mpona tout le monde. Mutu tu oyo nzoto ezwaka charge ya courant boye, so batie osinga courant ndenge elengisaka grr, mutu tu oyo charge ya courant ezwaka ye, toa bomoko. Donc eza lelo bambe kobetaka sifflet prr, basi tu balimwa, papa. Elelo. Okutana na Ali Ben Bongo na kwa bon frère, mon petit Valdi. Azoyaka, mon petit Valdi. Tengene tengene. Tu n'as pas vu une dundu passer par ici? Keba na affrontement na biso. Basi baza importante bona mokili ke totikaka hypocrisie. Bayebi biso. Si, si. Oyebi, basi bayebi biso bien. Pardon, omoni basi, yo Valdi ti ozoloba boye, eza na baoyo baotala biso, basi bamona tacliche na yo, bazoseka, bazoyebisa baninga na bango. Tayuma. Te, yuma te. Tala elombo oyo mutu na nga. Et puis keba na bafille, soki azobenga mutu boza na ye, vie na nga ya katimini, keba, keba na langage wana. Grand frère na nga ya kati, keba. So babakisi ya kati wana po wani? Kati ya nzoto, mutu aleka tosisi. Eloko wana. Tosisi vraiment mokongo lelo, tosilisi kulutu alino moke motala biso Olga Mbimba Pembe Cheron. Soki na mibale, le boss Tangi Brice Lulendo, le seul Congolais ami de Bill Gates, motema ma Fefe Fanzu, le vieux Placide. Yo tuni droite. Hein? Mama Fefe akoti na boss Placide et mama Fefe akoti na. Yokende na 3 déjà te. Te, na Olga Mbimba na kulutu alino mokemo. Après? Mama J de Londres, mère. Le vieux Placide Ebio, sosia ya Jacob de Varé na comportement, motema Lisette Lowando. En tout cas, merci, tosisi ya vraiment. Ah! Bosabone. Clarisse Tanga Moyembi, motema Gilena Nzembe, mama Evers Bel, yo bwaka mama Lisette. Ya bandele bandela messe, l'introduction messe. Donc boss Robert Bukoka 272, vie nanga Claude Tembe en direct de la Louvière. En tout cas, napesi bino tout bambote, bato bolandanga, vie nanga tous pepele ya mbetolo, motema ma Emili Nzemba, mama Likelemba. En tout cas, mama Moziki, mama Likelemba, napesi bambote to. En tout cas, bino to bolandi biso avec attention, merci vraiment. Donc Gary Wele GI Loma Maybach des fois te. Patron. Boss naleli. Ouais, en tout cas, merci beaucoup, s'abonner massivement dans les sites. Papson Makungi, omoni Ken Piana aye, yo ndo ya. Nathalie Makope. Bitumba toyelaki yango, donc makambo ekende bien. Ken Piana. Ken Piana. Ken Piana. Gideline Mokonzi. This is London. This is London City.